Voilà, bienvenue sur Bolo Coco officiel. Bonjour et bonsoir, ça dépend ROU. Nous sommes pour l'adore casser Bolo Coco en direct des Bolo Coco officiel. Merci Nababouni Nabiso, merci Nabayetou Batalaranga, merci à tous les Gaulois, Gauloises et gladiateurs et surtout Nababakouptou, il y a monde entier. Merci Nabino Nalingi Bino Yatro. Abonnez-vous massivement sur Bolo Coco officiel. Et bon, donc mon numéro est la benga pour Dorcas Boloko Wazana pour Nabino. Nous sommes en direct du Congo central, na Matadi, na ville Kikango le 5e. Kikanda, voilà. Na ville Kikanda, ah ouais, c'est comme maître Abdoul, Amemi Bissou, Azali, grand marabout, grand magicien, na Katia ville Oyo ya Matadi, na Congo central. Je suis pas seule, mais je suis accompagnée de mon frère que j'aime beaucoup, Ben Mavembo Balobi, la noblesse. Le garçon le plus intelligent de l'internet, je l'aime beaucoup. Parce qu'Azaramaye est tellement trop et ça l'a vraiment bien. Je suis avec les grands magiciens, Abdoul, où il y aura plutôt ça pour développer. On a le mot de Kish, qui commence à entrer, donc ils ont jeté. Toye vraiment Moussala, Toyeba. Parce que un peu marabout, un magicien, babimi, ébélé. Mais surtout, nous avons commencé au ben, il faut qu'il y ait, écoute, le bâtiment, la peau et tout, qui est dans son amour. Mais il a refait marcher. Est-ce qu'il peut mettre Abdoul? Il est capable de répondre. Il n'a pas de question, il n'a pas de problème. Il est capable de faire une solution. Ben Mavembo, le caméraman officiel, il faut que la caméra, Maître Abdoul. Bonjour. Bonjour, Maman Dorcas. Bonne santé. Merci vraiment de l'invitation. Vraiment, vraiment sur le terrain. Vraiment, merci vraiment. Il y a la première fois que Congo central, Congo central, précisément Wapi. Non, tu as vu Kinkanda en face à Lédia. C'est ça, dans la commune de Matadi. Commune de Matadi. Donc c'est ça. Vraiment, ce qu'on déplace des Makambo Ezali. Donc, vraiment, aux a partout dans le monde, des solutions Ezali. C'est le gourou du temple, c'est autrement Wawati. Voilà, il y a pour ça, non, je pense que l'émission Moussoupe Yambanga Penazana Kishasa. Donc je pense que na tembo la sir enseignement de sir Moussala, ceux qui Moussala bengi singa na voyager. Ceux qui Moussala bengi singa na partout dans le monde na Okina. Donc c'est ça. Yosa marabout parce qu'il y a une différence entre marabout et magicien. Est-ce que Yosa marabout, Yosa magicien, tozali banganga pe misusu to kokolo pekaka. Ngana sa Moussala Nzambe. Maman Dorcas, nga nazali musali ya Nzambe, nazali mutu o nazali kobikisa nation. Nga nazali musali ya Nzambe, nazali marabouté, nazali teta mususu nganga non. Nazali na faculté tabernacle pour défendre les forces du mal. Donc ngande kilt na nga ezali pour défendre les forces du mal na oyo azali na ba difficulté oyo yebiki atambola zo ba solution te et sika na ngai opposer solution na yo ya sans condition, ya sans likambo. Donc c'est ça. Alors mi bengi oza musala ya Nzambe, musala ya Nzambe ya déjà pasteur. Tout servant comme Nzambe morko boye tout servant comme Nzambe ekela biso lo atza likolo. Non, on a vraiment naza musali ya Nzambe parce que Nzambe a pesi ba pouvoir ancestral. Parce que tant Nzambe asalaki mokili asali bibale, asali bazamba, asali banyama, asali biso bato. Ye kaka nde aza mokonzi. Et on a vu naza musali ya Nzambe parce que connaissance divinité ya monde des esprits a pesa ngaka vase. Do yonde mona ya Adam nde koyeba esika nini okoyi kotambolela, oyeba koluka connaissance oyo ko sunga pende kona yo. Do ezana bato musupe baleka na ba télévision azana connaissance moko ya ko détruire bana ya Adam. Mais ce qu'on a dans la capacité de détruire le ban ya Dante, yo muntu ozana likambo soko yepa na ngai ba ko défendre donc naza musali ya Nzambe. Et ça peut être na l'église non, ba obozo na l'église ba ngonde baza basali ya diable. Ba ngonde baza basali ya destruction. Soko biso soko dozali na kati ya yoka. Bango bazali basali ya diable. Biso doza basali ya Nzambe. Biso na lobinde ngai. Na lobita mususu mettre intelligent na lobinde ngai parce que monde on a ça dans le monde ya makila te oyanga. Ezana bato mususu baza na monde ya bagani dangereux, baza na monde moko te mususu ya ba franc-maçonnerie. Yo monde kozoka na monde ya gani dangereux, monde ya franc-maçonnerie ndeko zo lukaka epa na ye. Parce que ngasiko epa na ngana sali faculté tabernacle. Parce que oyo zali grand maître Soni et Chomo boyoma atikelanga. Do atikelanga na faculté tabernacle pona sunga nation nga. Mais nation na ko sunga ka Congo te mena ko sunga nation ya monde mobimba. Ndenge ba milimo balobi ba sali vase. Ata na États-Unis molimo azali, ata na Belgique molimo azali, ata na Londres molimo azali. Na Congo na biso na mbanzango na kimpese partout dans une de la nation là et taki nazali maître spirituel pour défendre les forces du mal.
Voilà, merci beaucoup au champion Wado, le 1 million de fois depuis La Rochelle. Et merci aussi à Gloria Ntoko, Motema Espoir Ntoko, maman de Janvier Kiran, pourquoi pas à toute ma famille, la famille Boulokoko, je vous aime tellement. Bonne guérison à Charlène et Boulokoko, ma grande-sœur, bonne guérison à eux. Tout à l'heure, Bakara Bongo, on a maître Abdul, Azali vraiment, le bas magicien, Aza pasteur, mais ma pasteur, voilà. Oyo le but baza bato ya destruction baza ko détruire ba famille ya bato baza ko détruire ba vie ya bato mais ba ya rele pa na bino pour pesa ba bango misala na non et ça na ba pasteur musu pe bazo ya kaso e pa na biso te ba bandi ko luka ko tanga science tia mususu moni ko initier muntu ezali te lokola oyo meme na temple comme c'est le maître non initiation ele kaka na butu initiation ele kaka na bandoto ezala ba pasteur mususu pe ba kota jana ba livre moko déjà démoniaque monde ya molili e bandi ko telisa bango connaissance ezala ka te biso pesa bango ya non so to zo ba bongo oh monde zo bi makama be non il faut to telisa ka ba te soki lelo moni musala nzana musu azo reni na ye te musu pe akendaki so epai ya maître te mais te mosusu atangaki bitanga-tanga na ye ekomisie na baniveau wana ya baprophétie ekomisie na baniveau moko te mosusu bamosala miracle mais miracle bango ezalaki ebonzambe te siko neti nga nde naza boye soki lelo moto aza na maladi ayepa nanga na sungi lisumu ezali te mais plupart ozomona diabolique mingimingi elati na l'église kaka nde nazoloba ebele bazobala te ebele bazobota te ebele bazozwa misala te mais pourquoi bazali fidèle na pasteur na bango. Le pasteur na bango so akenda na kati ya monde des ténèbres asala siko encerclage le monde des esprits cerclage on ezala kola boko bima lisusu te mbongo oyo luka ya pasi yango nde comme ça pasteur mutu mbongo bino boko nozalaka bato ko souffrir Yesu akosala Yesu akosala Yesu akosala type moko na bino pe liwe ko yape okufi osomona donc par rapport à quoi monde ndie mabe elani ne l'église siko biso pe ba maître spirituel tozali pe na enseignement te ko pesa bandeko eza pe kaka te ndenge Abdul nazoloba bota musuna koza la meilleure non meilleur ya monde des esprits o ya yibi ko sunga mwana ya Adam ezali na ba sorte ebele les deux na ba sorte ebele un homme spirituel il faut zona na mutu moko zona na kondima un homme spirituel il faut zona na kondima na foi na yo na mutema na yo kondima na yo moko le roi biso ba chrétien ba biso faut zona foi dans la Bible plus spirituel oui il faut zona kondima parce que so mutema no zondima na makambo zo sala te yango monike ko sala ba tu misele kosimba te parce que pourquoi motema na yo moko nano ezana na ezana négatif ezana positivité troisièmement ezali yo maître spirituel est-ce que ça la respiration profonde ko séparer corps na yo parce que c'est un corps na ngona ko sela ngomtu musala te ko senga siko fona sala transmission à corps na transmission à corps na siko pona ko séparer yo maître spirituel o yebi yango uso di yonde ko yo benga ki maître on est ko tuna kende ba séparer corps o sela muntu musala ko azamona Adam c'est ça le problème yango zo mona ke lelo bato bazoye bateke nani ya malamu nani ya mabe parce que mona ya da akomi kaka lelo amoni maître mabisi nguma lelo amoni maître moko asala ki boy lelo maître moko asala ki boy bozo landa influence ba spectacle yango moni bana ya da bazoye ba lisusu sule wapi na kokende wapi na kozonga okende ba église lukuta okende boy lukuta bozoye bati esika ni bokokende alors un maître spirituel de 5 fois à la mutu ya kosunga bato ko bazana lelo côté kosunga ba famille pauvre kosunga ba oyo bazanta eloko te na balabala okabele ne fiske eloko merci oyo akosenga yo yango nde kozala bolamu mokola suka te nzambe akobomaka mokili na ye ne bolamu na yo nde nzambe akobata yo mpe tomona bato ba science okit mingi bakenda na baorphelinat kotika biloko na ba homme de veillard c'est ça donc parce que bayebaka valeur nango oui c'est ça parce que yo maître spirituel ozala na motema mawa te ozala na motema moko boya mbongo est-ce que maître est-ce que monde des esprits osengaka mbongo monde oyo ya monde ya ténèbre monde oyo bato balobaka monde oyo epesaka bato evomisaka bato est-ce que esengaka mbongo siko lelo ekomaki lelo ta mosu maître bakoko babifo pesa 10 millions de soyo na moto kokufa siko bazali ko salir mosala na biso ok siko ta bazo salir mosala na biso ok nzamba alobi bien tokotindaka ba faux prophète ba vrai prophète ba kobimaka siko bokoyebaka bango na misala na bango bokoyeba bango par rapport à quoi sala mosala na ye okomona ke mosala ne marché te mutu ozomona te yete ok ye oyo ozomona mutu azatina te yenda azakatina mais mutu ozomona na impression. Voilà, merci beaucoup, Maître Abdul. Toujours Koubanayo Kaka, toujours continuer à Zambé. Le on a vu caméraman très spécial, Bolim Bissara, et parce que nous voit qu'il moi Mingi. Très spécial, et Ben Manvé Mbalobi. La noblesse, l'homme le plus intelligent, il y a Internet, il y a les Karabagarçons, il y a la fingité. Moi, on a été Jérémy Yoka, le baron, on a moutou à Panzara Moutou. Donc, ils ont bon. Et puis, Maître Nazongélio. Maître Abdul,
mutu bakoki koyepa na yo azwi peut-être kisi ya mbongo tolobaka kisi ya mbongo wana bakokisi yaka te topo bato bakoma obanga naye kosimba kisi epona pesa papa mama leki ya bino eza ndenge nini mama Dorcas nga napesaka bato kisi ya mbongo te mokisi wana ezali moya mindele nga napesaka mutu nde mpungu nini mpungu kasi nde kisi kobo kisi te biso pene kimboka ezali mpungu nde tolobaka mvangi ya nzulu nzambe mpungu tulendo mvangi ya nzulu mvangi ya ntoto do nzambe ya likolo na ya se ye kaka nzambe mokonzi nzambe mpungu tulendo do lelo biso tozopesa bato nde cercueil tozopesa bato nde nkutu tozopesa bato nkodi ya biloko oyo ezistaka na kati ya mokili na biso soki lelo maître moko azwi na télévision nga napesa moto portefeuille libone yebise na yo lakisa na portefeuille oyo ya yo moko oyo ozalaka nango est-ce que yo omona ja maître ayelo portefeuille kasi oyo ayaka nango ezalaka ja préparé no asengi ja mpe bakoko mpona kosala spectacle na télévision no mais sikoyo ye alakisa portefeuille oyo azalaka nango oyebisa ça n'existe pas portefeuille eza biloko mindele soit eza biloko mindele mais mpona ngai etaki nazali congolais nakondimela oyo ezali culture ya kimboka na ngai etaki pungutulendo donc awa tozali na pouvoir 18 pouvoir ancestral elali na kati ya cercueil wana po nzambe alobi bien ntango tobotamaka na bilamba te mokolo tokufaka eloko tokendaka nango ya chere ezali eloko donc ezali lokola voiture le plus cher du monde ezali cercueil oyo donc soki yo olingi okóma na mbongo bakosunga yo na nzela eloko oyo mutu amona te lokola mettre atie signe boya rouge non parce que na makila na yo pe oza na makila ya rouge donc biso nyonso tobotama na fe tobotama na moto po nzambe ntango asalaka mai na moto ayebi utilité asalaki yango moto ya malamu ezali nde bapaster bengaka fe ekende mais kasi fe ya malamu ezali na fe mpe ya mabe ezali so ngai le gourou du temple napona nanga fe ya malamu donc nazosunga oyo nyonso aza na badifficulté kobota kobala donc nazosunga bango vraiment donc c'est ça donc éviter donc mutu nyonso ayebi ki azala posa kobenga na le groupe du temple plus 243 89 71 42 027 plus 243 89 71 42 027 donc ayebi soki ya koloba voilà merci beaucoup toza kokoba na yo voilà pourquoi toza kokoba kaka bongo na maître spirituel oyo azapesa biso maître Abdoul ndenge makambo yango ekendaka maître Abdoul na kati ya siaka po bato mpe balembi bademonstration na bino mbongo bino ozala démonstration mbongo obomona moto okoya bosalele eza esimba te po bamoto nayembi yo boye yebaki soki moto osalele mabe engani nakomi na problème mama Dorcas avec beaucoup de respect je vous dois ndeko congolais apesaka ndeko ne confiance te lelo le groupe du temple akokosa moto mpona $200 te ou $300 $500 te ou $1000 te ou $2000 te parce que moto wana nabimisaka na mosuni etiomo boyoma na vie na ye asimba plus de $7 millions oyo asala reine ya 20 ans namona bamillion de mbongo donc namona trop siko ndeko congolais mosusu esalaka ozolobele makambo solo mais plupart ape mama Dorcas sikokondanaka baoyo mosusu te ta mosusu babiso baoyo te eza na ndeko mosusu congolais so lelo paster yebisi omoni na ndako no mingi fo teka lupango wana fo ya na mbongo nyonso tosala yango prier parce que nzambe alobi fo tokabela yango bato komona mbango ake kosala yango ozomona mais soki lelo maître spirituel yebisi emoni mosala na ndo tokende yango ezosimba te il faut tokende boye tozongisa boye mbala moko alobaka maître okosinga mais soki papa mobimba mama mobimba oyo aza na sagesse aye epa na yo osali mosala akozala toujours na crédibilité komema mosala ne en logique presque baoyo bapebisaka mosala batelisaka bagene yango monaka mpe na balabala maboma mingi bazala na babalabala bazalaka bagene omona papa na balabala liboma ezaka parce que gene ye azali kaka motu mo azotalaka kilelo ok fo oyeba te novaligine so tosali yango boye esalaka boye soki na hôpital par exemple oke kosala examen oke kosala osala examen na examen wana balobi te ordonnance ebimi au temps oke na hôpital mpe osuki bakisi yango ntango oyeba bobani traitement okomona mpe traitement na esimbi te ekosenga ntango mosusu pokende lisusu na radio oke na radio ordonnance ebimi mosusu yo kobenga hôpital bazokosa bino ezali complication so sagesse wana sikoyo yango monaka bandeko na biso bakongole bapedaka nango yango bango mo bazokenda bitambola neti nga soki moto yepa na nga asele mosala ondimeli le groupe du temple mama Dorcas Lukuta parce que nayebi makambo ya monde parce que nga part na le monde des esprits nazana mwaleni nayebi kora nazana mutengi kora soki na mona nzela nga ya mystère yosimba te nakokangela ndeko na ngai carême te 3 jours 4 jours nakotengele ba verset coranique oyo ba prophète na biso Muhammad sallallahu alayhi wasallam o basalaka na mokili voilà nakokanga carême to so nzaba bike bana tongo tipo kana so liate nazosanga na zikla pona ndeko na Lukuta
Ce que c'est un terme de négocier les moussala, il pas en confiance, on n'est pas en confiance dans la pasteur na bango. Aux hommes de c'est le qu'on est en zobo mandé parce que tu vas mettre le coup de ce que les hommes mettent le somba pour le salabo, et ça le coup de et ça par rapport à nous, ils allaient réflexionner à image à le coup de somba. Il était que au lieu de non condition, tu es au bout de ma le week-end, c'est tu es à ta moussou, ou ils allaient marquer la décasse, tu somba bilo quand on conseille la moussala. Voilà, merci beaucoup Maître Abdoul, moi démonstration et ben de quoi mona et ben m'en veut moussala ce que il y a un des boumi moussala de tout la démonstration. Pour y on va ba du nyos ba zera ba démonstration. Moi des son a celle démonstration c'est que na ça mettre. Il faut ça la kaka, il faut ça pour toi mona. Il faut ça pour toi mona. Ndenga mabete. Petite démonstration kaka. Bon, avant la salle émission na ngai na autre pesa sur numéro na ngai sous liboso sous plus 243 89 71 42 027 plus 243 89 71 42 027 wana numéro na ngai ya WhatsApp ndeko nyonso za pauvre mobola ya Bernard Lobi oyo nyonso azana bozuité oyo azana bozui dès que oyebike ozali procéder na famille ozobota te ozobala te vine komelo ba problème ozali na ba entourage ba camarades bakina kaka liboso yo kaka nde ba problème yelaka na bandeko nyonso oyo bozali kolanda ngai oyebike otambola na yo ba costa na bango yo mais bandeko langa ba congolais bo pesa na confiance mort asalama betro na mboka bobanga kaka mort ndeko moko to benga mort te busa kosa be bato vraiment donc le très important ça na ngaka ke awa ndi makambo ezali osengi na démonstration mais na kosala démonstration te mais na kolakisa ka pouvoir ancestral ya bakoko onga na sobelela d'accord pour vous comprendre que utilité eloko oyo ezali nini pour mutu comprendre que cercueil oyo ezala ngo cercueil osomona yo moko hein ezala ngo cercueil na 500 francs ozolanda ngai mama Dorcas je pense qu'il y a beaucoup là je pense que la noblesse Ben Mavembo, ça pour normal. C'est pas tout bien, ben on dit quand même. Voilà. Oh, ils allaient banza baba koko na ngai. Nazola kisaka ke partout aux années na monde, aux années na difficulté. Ata na suka ya monde ozali yeba yango bien ke eloko eko zula yo solution. Oh, ils allaient 2022, tozali ko pesa bato cours ya mystère. Donc c'est ça. Oizali, où il y a Saint-Michel Archange. Je pense qu'il y a aussi un problème. Je obtenir la chance qui me désire, mais toutes mes volontés. Je m'appelle Maître Abdoul, le gourou du temple Sifa Otema Wabadja. Idée de démonstration, manifeste la puissance miracle. Puissance miracle, puissance miracle, puissance miracle, puissance miracle. Puissance miracle, puissance miracle. Gevula Adonai Yeye Gebo Gebo Gebo. Yomoko zomo na makambo yo sali mawana sikoyo. Ya kolobele ko sala ebelete bakoko bazoli ko répondre ngai sikoyo dans l'immédiatement. Bazopesa ngai nguya ya force ancestrale. Voilà, toujours Kobakaka, où il y a des démonstrations, et Maître Abdoul, et là, et ben, n'importe tout, on a un problème, il y a Mukanda, on a une maladie, on a un bassou, famille, on a qui, on a souffrir de diabète, on a souffrir de diabète, et Maître Abdoul, Zawana, pendant qu'on dit que c'est maladie, tout, sida, qui ne qui va boire, qui est là, Azawana, et pendant qu'on. Voilà. Il y a donc, oh, ils allaient pouvoir ancestral. Non, ils allaient mbongo. Non, on a le boyo, on a le logo cercueil, ça la mine. Donc, attends, ma koufi, attends, ma invocation. Donc, la copie sur un sikoyo, au comme peu millionnaire, au comme peu mbongo. Donc, je pense que l'eau, on a rien à penser pour ça là-bas en 2020, oyo, et en oyo. Son a kangi et bimisi, son a bimisi boye et salé. Son a kangi boye et kamami. Donc, yo, on a un problème, so qu'on a check un problème, on a kati, a aussi solution malamoko. Et l'eau, on a rien à penser pour ça là, en oyo. Donc, partout aux années dans le monde, il y a les groupes du temple, la PC 243 89 71 42 027 où ils ont numéro dans WhatsApp.
non nga nakosala mambongo te yo ebisinga nalakisa eloko yango nalakisi eloko na kati eloko na ngai oyo eloko ezalaki ka mbongo na ntina uli na nga kati tala siko manifestation ezosalema awa ozomona ngo te yo moko donc je pense que yango wana so mpe nango nabimisa mpe mbongo nakobimisa mpe ka mbongo na kati ya plus de millions de dollars non yango nde ezosala biso mabe donc très important ezali nde nga naye kopesa cours naye kopesa nde message parce que passé ntango ateyaka apesaka mutu mbongo te na télévision il faut nde kopesa mutu mbongo en coulisse parce que le monde ya milimo ezalaka monde ya secret donc c'est ça donc oyo nga nalobeli ezali philosophie à 2022 et t'es pour nous passer par des connexions comprendre que le monde est molimo et tambola boy. Merci beaucoup Maître Abdou. Le message dans la souka combien souka. Message dans la doka c'est ça les kaka na zo pesa bato nyonso confiance pour pesa ngape confiance mutu nyonso ayebi ke za na difficulté à luka banganga akenda na l'église et simbate o ezana le guru du temple mona ya président Soni Echomo oyo maître Abdul Obama Abdul Oweransoni azobwaka na njembo ide malongi c'est moi le guru du temple. Donc il y a des belete ezala yo musicien ezala yo mutu ozana ba difficulté ezala yo mutu ozana so koteka ezala yo mibali bakimaka ezala yo zo bota te ozo visa te okendaka na migao so mukanda ba refulaka okaka bazongisa okaka do biloko tu wana envoûtement ya famille yo mwana mwasi olingi succès tu kaka o ezali mystère ozo kufela bana na famille olingi okoma na nkutu okoma na mbongo ebele yaka olingi okoma na cercueil oyo esanzela ko mbongo partout oza na monde yaka na yo contacter nga le maître Abdou na numéro na nga pesi ya suka pesi 243 89 71 42 027 tu wana numéro na nga WhatsApp partout aux années dans le monde contacter les gourous du temple. Voilà, merci beaucoup le maître Abdou, le merci na bande kotou bozaki libaku ya kolanda dorcas bolo coco on dirait qu'il y a des bolo coco officiel. Abonnez-vous massivement sur notre chaîne. Yo moto la première fois au tala cliquez juste la cloche wana et on s'abonner au ça vraiment il faut bien et bon vous allez jamais dessiner à quatre chaîne pour numéro ya maître Abdou yango wana oyo tout alingi à contacter à bengi ko ça bien yo peut-être yo kaki numéro te mon numéro est là. Na routine de le numéro ya maître Abdou sans problème sans ligne. Babi a condition à la rater. Tout ça kaka au cours ici. Nalingi bino mingi merci beaucoup à Ben Manvemo merci à mon frère qui est devant moi Nalingi bino il y a trop donc à la prochaine bye bye.